Tu vois, il y a une intoxiquée population. Ne bango ba ya ko kobaka ko sala ka musala ya ko yinisa mukili pona ko zela kaka nini lola ndisika naturel inde ko ndombele de ko mapa makam na lobiza naturel ozole kana mwana meme di boso ya mai o ezole ka il faut belila eza naturel eza physique te eza naturel il faut belila pona ba ba ke mwana mukia zo sala nini azole ka parce que mwana aza na facilité ko mwana monde spirituel par rapport na biso mikolo tango yena kata mukili bon ba tsaka papa na mama pona nini pona ba le kiso mukila ngot bango bazaba tali boso ba yakana nini na mukili tango si yo komi sika o bango bazali fo sala nini. Il faut que nous retournions à papa place où il est le salamakaponani. Papa est sika boisalamaponani. Est-ce que Mundele Moutakoya voyait bien sa place où il est le salamaka? Peut-être Mundele a bien des sika moti. Oui, au lia bilokoya Mundele. Il y a beaucoup de bon goana. La bande de la qui m'a témé. Ma témé yo, lia kiwana, et comme Misunayo, il a l'air comme mona kitoko. Parce que Bando Botama était au commande à ma coquille, on a dit Biloko, il est bouteille qui a été en abîme. Biloko, on a dit ça qui nous a mis à la ligne. Ma casse, d'autres nous a mis à la malamo. Il y a aux avis. Donc, ma bien au la santé à bonne santé, voilà. La santé à malade. Mais tant que vous commis sur vos ma simbi coutume y a bateau. Si ça, ce que tu simbi coutume, oh y a bien bateau libre coco. Y a à sopi secret jus. Na cérémonie bon moment toi à fendi nandako à salaboni. Maton de mingi. Les lo oh yo, bateau zo luka ma pamboli. Bazo kima bazo sala ba efort pour te bazo bangwa mapamboli. Ndio ba obusa na kima pamboli. Ekoki ko zui ekoki ko yela yoka kana esika oyo fandozo la ndem sungunza manoka. Yango esala ka ke ibu. Soka moni likambo. Ezo ya na kati ya lupango to na kati ya carte. Ibu ifa bana koloba. Pona atali tabande ko ke bokeba mikolezo ya likambo ezo sala ni. Azana endo kite. Azana endo. Azaka neti clignotant. Azana endo kite. Il y a un peu de temps. Parce que si tu as un peu de temps, tu as un peu de temps. Fumo Kimbangu est un grand prophète qui a été un peu de temps. Il a été un peu de temps. Il a été un peu de temps. Il a été un peu de temps. Parce que quand il a été premier président, il a été un peu de temps. Il a été un peu de temps. Parce qu'il a été un peu de temps. Il a été un peu de temps. Il a été un peu de temps. Parce qu'il a été un peu de temps. Alors, il y a un problème. Dans ma clé, ça va se faire dans la bande qu'on a à Yesu. Ce qui est là, il y a un mot, mais l'Afrique est salée. Et tombe. Et tombe. Si vous avez un mot, vous avez un soukeli bongoté. Et soukeli bongoté. Tout le monde a mis son malade bande de balan. Et soukeli bongoté. Il faut que ça fasse faire na baye oya molimo. Ba longwa baye na yo. Famille spirituelle na yo. Et l'ongwa pe sika yo ezali pone mema et qui ne pe sika yo ezali koli na mokila mundele. Lokola moyinda koli na mokila mundele. Mundele lolenge ya zalelaka. Nde moyinda kolinga koma ndenge mundele azali. Yango bozomona mariwana nyonso. Moyindo ayebite ke na tango ya bakoko na ye. Ba epe bazalaka na makoki bazalaki. Mwana ta azosakana na ebwele ya kanda. Ata kangi na mukila wana asala kama na mabete. E mwele ye mokope, est-ce que mwele azala kana misu ya mwana monde spirituel po a comprendre que mwana o azana ye innocent. Tujika likambo itali ceremonie. So zi mwana ceremonie, soko ibisi mutuke na osala ceremonie, ahu akanisa ngu maji, akanisa ngu kisi. Bondoki. Bondoki. Ceremonie ka mwana. Mais tandis que le mwana ceremonie ezala ki ningala te. C'est ça, français. Même cérémonie, le lengue yoko oyo, député, ministre, un simple moutaké, son ba concession, na kasangulu, na plateau, to wapi, nyoso o asala ki kuna, et sengela ki pe moukola o kende louenda ku, asala yango. Bien. Kasito sala ka yango tengo. Nala ki na polo. Bato ba kangaka fumu kimbao. Ba onde ba kangaka e photo. Abanzi e wanyi zara mindele. C'est que mindele nga pesa biso photo, ane ya fumu kimbao. A fait que pendant prophétie midele ba pesaki. Bo soki photo na bande kona ba ote on anda ko bazolo ba photo na neza fumuki ba me prophétie za yango ti. Me ba longola pe photo. Ba longola pe photo. Donc ezan na okaka ndisa remerciement na bato ba salike ya soma lopango wana. Njoka tsamba ka oyoko bwaka. Likasuka oyoko bwaka na kata lopango na yo. E bwene ka oyoko kata makila wana sopi. E ozo pe sa remerciement na ba koko na ndenge ba pesio lopango wana na ndenge ba pesio likabu wana. Tika yete eko malisusu osomba yango ebeli nde yango ekopesa esengo siko na bakoko na osi donc problème toza nango eza pour epa ezali kambo ya spiritualité africain il fait ekota na kati ya ba africain
Bonjour, ba africain batu na katia mokili. Donc bangunza ba yeko komisa ba africain batu na katia mokili. Matondo bande kobalandi ya manaka kitoko yee to dzibongo likanisi ya kopesa kabino tango yuso tolobi mbote mbote na bino yonso bo dzibongo libaku ya kolanda biso mokolo mwalelo tolobi désormais bokolanda ka manaka yee na bashono na bino en ligne Poninité Congo Bopeto TV, Africa Toloma TV, Moindo Télévision et Paikani Toze Bongo, Kosangena Poya Koluke Labino, Bongo, Maye Tomakambo, Oyeze Kotungisaka, Bomoina Biso, Tango Yonso. Tokolikia, Manaka Yeboyebi, Ekotambu Samaka, Biso Mokote Toze, Nande Konangai, Ndeko Mampa, Nabangonde, Toko Kabula Lisusu, Mwangonga, Iye Pesameli Biso, Namo biangami na biso ndeko mampa mbote boni bebe no sante matondo mingi ndeko ndeko mwa mikolo kasi sante bokolo ngono banzo to bozali matondo bomo mesano boye bakasoko toze na ndako iye bazeli susu bato ya kolakisa na bino te toyaki bongo epa ya ngunza manoka matomina na bango nde toko sala lelo masoro kopesa pole na mikakatano pe makozingela kabongo moto moindo ngunza manoka mbote boni pe bino sante matondo mingi ndeko ndombele longo na ndeko mampa pe bandeko banso baye bazwami sika bazali kolanda biso na banzi nzoto ezali mpenza kimia katini etumba ye tozali na yango ya lobika lokusu moindo matondo mingi lelo tosepelaki tosolola lisusu mpo ya kopesa mpole to boyebi na bandeko ye bakolandaka biso na maye ya motuya oyo ezangaka na bayindo moindo azena ntina te toposa te ayeba maye ezingeli ye to maye ya ye ki boyindo na ye maze plus na posa plus na bolingi ya koyeba maye ya bapaya tokopese ndakisa moto akoli akandunda matembele soko azena bobola melikia na ye mokolo moko soko asimbi misolo akoma kolia misunye koutaka libanda ya mboka moto akozalaka kole sere na fami akokendaka mboka soko azena bobola me na elikia na ye mokolo akozwa misolo akenda bongo mikili ya poto tala maikani tokokabola na tongo ya lelo kasi ya moto kota na bozindo ya masolo na biso ondire boze mpi yo po dofin bimi prophétie ya 4e président et koisa mito lolenge kan po ngunza tomoni penza mwa malili ebangisi biso matondo mingi ndeko ndombele ngunza akoki kozana na malili te po ete malili ezali moto esi akofi nde azalaka malili apesaka lolenge wana ngunza azali moto ngunza azali moi oyo esika nyonso molili ezali ya kotia pole na likambo nyonso oyo esalamaka na kati ya mokili azala ezalaka te kasi mpo na sango ye tozali na yango alobika loposo moindo bilaka ya mfumu kimbangu ekotikala jamai koleka bandeko oyo po ete mingi mpe bazoloba mingi mpe balobi ke tozokende na elektio dofin abimi makambo fumu kimbangu alobaki eza bongo te bamosusu balobi te prophétie wana eza yango te wana eza prophétie oyo religion africain asali asala mais eza yango mpena te oyo fumu kimbangu aloba bamisusu mpe bakomi kosala pe oyo ya bango lisusu baprophétie oyo ezali kobima po ete bayindo bakwa koyeba nga na otunaka motuna moko na bandeko bazali kolanda biso soki prophétie oyo ya mfumu kimbangu oyo bato bazali koloba eza yango te bongo foto fumu kimbangu oyo bakanga ye eza pe ye te pamba te na ntango oyo fumu kimbangu azalaki na boloko bato oyo bakangaka fumu kimbangu bango nde bakangaka ye foto na banzi ye wana ezala mindele seke mindele ni bapesa biso foto wana ya fumu kimbangu aseke mpe na prophétie mindele bapesaki bosoki foto wana bandeko wana baotiango na ndako bazoloba foto wana ni eza fumu kimbangu mai prophétie eza yango te mai balongola mpe foto balonga mpe foto donc eza nango kaka nini toza na kati ya etumba etumba nyonso ezalaka na lolenge na yango donk
manaka ya prophétie en fumukimbangu ekotika la ka jamais kokoya ekotika la jamais kokoya prophétie oyo totanga ka ya quatre présidents ekotika la jamais kokoya dokande prophétie est en abattenance na ngomi balé moni soki boke na kokokisa prophétie de bo vivre sur ko abondance o balaka na mboka oyo prophétie kuyela ki mais soki boke na kozanga kokokisa prophétie de bo vivre désordre na mboka mosala ki do abattenance mi balé wana ya prophétie yango ne Congo ezali ko risqué moni mais likambo ya prophétie ekotika la ka kozala bongo pamba te Yesu pe balaka ye Moni, à cause de la roi, mais on s'est retrouvé Yesu, Nicolas et à croix. Moni, il y a qui prophétie à cause de la roi, mais il va retrouver Yesu, Nicolas et à croix. Mais le lot au combo et Yesu est en train de se faire par là, longa. Et ça, comme à roi, toi, longa, Nicolas et à croix. Nicolas croix. Mais c'est un problème, il y a un roi. Donc, prophétie égotique, elle n'a jamais changé. Donc, il y a un déco, oh, il y a un sala, il y a un sala, il y a un prophétie, il y a un sala, il y a un sala, il y a un bien qui attaque. Boutou et Oumeli Mingi, Souka Souka, Tongo Ekotana. Sangoyan Fumon Kimbangu, Mindele Moutouba Kanga Fumon Kimbangu, Mindele Moutouba Ebiba Prophétie en Fumon Kimbangu, Mindele Moutouba Zo Bundisa Poete Prophétie Kokisamate parce que Mindele Bazali Bazali Kanakobanga Nabilo Komi Bale, Yayambo Ezali, Mabele à Congo, Oezali Mabele à Tata Mokeli, Mabele à Congo, Oezali Mabele Tondan Kita, Ba Pedre Yango. Yami balé religion na bango ezali religion christianisme ba monde ezali religion ya mokili mobimba et bimana kati ya mabele ya afrique nde biloko mi balé wana nde yango mutezo bundisa suko mindele batie ba moyenyo so pona ba bundisa sikoyo prophétie ya fumu kimbangu me baye bango bien que soki na musuni tango bakangi fumu kimbangu bakoka kati ko bomaye parce que fumu kimbangu ndela bomaye ti fumu kimbangu apesa mukolo na ngonga o ya zoni na mokila molimo do o ya kufi ou ya kokufa apesa yango ukola bakoka te ko bomaye na ba technique nyoso ba sala ki bongo siko tango azongi na mokila molimo atiki ndaka na ye atiki laka na ye nde ba obomelaka nde sika siko zo ko interpeller bandeko o bazolo ba ba biloko mususu a propos ya prophétie bango baliki fumu kimbangu te ba yebi pe fumu kimbangu te ba ya ko tuna bangunza fumu maintenant bangunza pe bolimbi singunza manoka po bino bolobi ba ya ko tuna bangunza. Mais tu l'as dit peu bande qu'on a bino bangunza parmi bateau bâti sous bateau n'a pas erreur grave. Bande qu'on a bino bangunza soko Nicolas Legui a ouapé balobi binonde boti président Kabila n'a erreur. Il y a combien d'années 4 hommes président. Ndekondumbe le tout ça la émission awa na loba na bino malam soko sali bilanga na yo au sali mikala ya bilanga na yo au zui ba graine ya ndunda au bois qui ils appellent la matière musu et salamani. Ebota. Na kati wana mais tango yoko lukozo oza na posa ko lendunda ko lya matiti wana te tozo kenene sika ya kuyeba nanyango bananyango batapi ba bangunza ya mfumo kimbao yango moni makambo nyi sezo salam pemba kalunga mokila molimo azo trier pe nani na nani o atana na sango ya solo ya mfumo kimbao yango moni bi makambo ezo salama total sika tozali ko kende matondo matondo milefu wali kambo oyo tanto lo barere biso to yaka na pole. Ngunza talisana no yambo tozongisa soso lo wana tata ndombele bino tolo bananu bato ya ya vuvamu elongona mfumu nkusu ekosua bino na nini po mfumu kimbanga lobela ke 4 president si manaye ba president msusu baroya soki 4 president zala ki president Kabila eke a désigner dauphin naye c'est que elokonaye yemoka mimoni ke ekoki mandat selon constitution ekoki. Botika toke le mona 5e président mais bino bolingi to soukele la to telemela nanu wana na raison nini et botali sabiso lisusu sima ya le 4 président yango baloba na prophétie nini ekoya po bolingi te baloba dauphin bolingi te baloba Socrate président asuki to manda na ye esile ndeko mampa biso prophétie ya mfumu kimbangu ekoki kosua biso te. Ezo soit ne batu oyo bazali ko loba ke prophétie na bine souki wapi biso ko ko soit biso ilo kwana ni biso ifo boye bayango wana nge tatoro landa parce que biso to tolo landa mantambe ya fumu kimbangu. Fumu kimbangu azali grand prophète oyo ezali ke maloba na ye ebandi le lote ko kokisama e kokisama tina souka pe ko kineka ko kokisama parce que tango alaka ki premier président baloba kite tango alaki deuxième président baloba kite.
tant à la qui troisième président va l'obéité. Si il y a quatrième bazo le bapon ami, parce que autour naie, nous coutons des moutons bimaki. Omoni, Azali, Rwandais, Azali, assassin, Azali Koboma watu. Omoni si comment comme on a nyonso au mundele à sala prépara qui va mindele ndombe donc ba yindo pour là-bas salir bomoto. Il y a président Kabila. Ne yango mute sali ke tango ba yo kike tozo ke na election ne ba komi so ko lobo moni profesi bo lobo ke moni te biso tozo bundana mutu te biso to bundana ba yindo te biso to bundaka na mundele soki yo zali mundele ndombe mukolo o biso to kobeta mundele c'est que mundele pe na kati no ko sala ni ako bima moni ne mukolo wana ko sosola ke na kosaka ou sosola ke na lobaka lokuta o ko leka lisusu na media pona ko sala ni ko sala réparation ba acte na yo na ko poser tout ça na ils ont soit bisoté pour être tout bien donc atika na bino bozo fan distance kaka wa bisoté mutu tout fan ça président Kabila fumu kimbangu kolo soko lo biso o mona ndi biso ni tozo kenena esika te bisoté du docteur qui est na kana ibonga ya président comme pe bisoté mutu to sala nini to kolomole na ibonga président bato ba takiye ba oné ba sala nini ba kolomole bisoto ya kanepo ko interpeller bato ete ba manda o bozo pesa ye akota na yangote lokola akota na yangote akolonga na yangote siko ba ye bazola nda biso ni ba kososola ke ba ye wana bazali spirituel bazolo ba oye ko ya to ba oloba oye ko ya te mais pona ko loba ke biso ni tozo ke ni ko pesa te fumu ki mangu a pesa ye deja bokonzi ko bana 1944 tanga loba ka profesi a pesa ka deja bokonzi wana biso tangu toye lokola totola na mantame ya fumu ki mangu o zali mobiki sina biso ba yindo nde to ko ba kaka ko la kisa batu ete mai o ya loba e koko kisama moni sika biso zozali biso zozate pona ko loba boy pona ko loba be mais problème ya zaneni problème ya Congo ba congolais ba yebi Congo te e lokoni esali ba congolais ba yeba Congo te ezali po ete ba yebi sa ba congolais ke mokili e kokufa batu nyoso ba olonga na mokili o ba okende sika oyo nzamba fanda kana lola nde ba yewana ba ko ni ko fande sika moko na lion ko li sika moko na banyama ya kanda nde salake e pa ya bayindo ba kote ba mona ka mokili na bango ezali mokili moko e koleka bazela mokili o e ko ya sima ya mokolo nde a parti siko ya bongo ne mundele siko abani ko ya ko tsa desordre na mokili ya bayindo nde bayindo ba lobaka ke wana ezali mokili ya masumu mukile ya kubeba basi na mukile tozali ba lekinzela tozali ba lekinzela tozi la mukile ndezo bangunza ba ekolo bake tozala ka ba lekinzela te tu yaka na kata mukile pona mission biye oto kuti na kata mukile ezali pona misuni na biso ezali pona mulimo na biso mbilaka oto kuti na kata mukile ezali oyo biso tokolinga tosala ni tosale la yango po ti ezali bolamu pona biso tiko ba ye o bazo ya ko intoxique population nde bango ba ya ko koba kaka ko sala ka musala ya ko yinisa mukile pona ko sala kaka nini lola nde sika biso tosale. Donc, Ngunza akobonga. Ngunza akozala malamu mukolo bayindo bakosala nini? Bakobika. Ndena yango bangunza oyo bazoya tango nyoso kengolobete tutofanisa bokonzi ya mboka na ibonga. Bino bangunza botsai na ine nini? Bino bangunza bozo peta mutu teti. Ne bangunza ne bazana posa sikoyo bazwa kanyake pa nani? Ipa ya mukonza mboka. Njoka biso tito sala ka ba emission, tito sala ka musala oyo. Tozwa ke loko tina mokota mboka me biso tozwa kande oyo utaka na mokila molimo oyo apesa kabiso a propos ya mboka a propos ya mokonzi a propos ya mokili ya bayindo nde yango ne tika biso tozali moni ba oyo ba bazolo ba de o nyeso ba senye kwa koloba est na kata mokili ba ko kango ma mundo ba kango mundo kote il faut loba oyo koloba me ni boso kote to okene nde tika rezo ko ya rezo ko zala pena biso bangunza te me rezo yo zana fumu kimbam matondo. Matondo bande ko balandi wana ezalaki mwa mpole to salaki yango kolandela mituna na bino yetango yonso bokotungisa ka olekaki na Afrika telemativiotiki motuna olekaki na Congo bopeto tiviotiki motuna na moindo television tona ba mwangisi vuva mu TV otiki nde to sali yango mpo ya bino nde komampa to kota sika na masona biso ya lelo bato to tayi kolobango na ebandeli ya masolo. Moto aliaka ndunda po azangi po azaye kokelela non po alingi yango eze bilia na ye moto akoliaka mbala manioko kwanga non po eze bilei na ye me po akeleli ti azaye kolia mbala azaye koregrete azaye komimona azaye moins mokolo akozwa makoki alia nde frite
ali ande shawarma, ali ande soko pizza. Toko tambola, lolenge kani. Soko babengi prophète. Nde yakei. Metango balobi ngunza. Amoni yango salité. Prenon kombo nanga Emilienne. Awangani kombo na ye mazundu. To ebite malobombo kabino ngunza liboso na biso to pesa na no pole na masolo. En tout cas matondo mingi tata ndombele mai obo botuni to mai o tozolo belalelo heureusement tozana ngunza. Ezali penza obalora parmi les mots qui rongent l'Afrique. Voilà. Po obomona tata nga tata na biso ngonyo sona no ken interna. Yambona ken interna abokelinga soyi na mutu atutinga mutu. Mais bato soki ba moni pembeni ba oloba yango bondoki. Mais soki oligo ken interna musu sa ken daga pas sango akoti mesa 6h. Après mes 6h, au cas sans mazu a sali et signe de la croix. Nambunzu. A du soko bénédiction. Ouais, ouais, là, si vous avez bien yango, bénédiction. Spiritualité, bénédiction. Mais si vous tata oyangai, tant à zo bois que la rassoye na moutou, alors, bondoki. Bondoki. Donc, maïwane bandai ko baluka biso ti, ko kola mobimba, ti, te yoko mona sou le lo a, bae balingi, kombo na bangote, o ya botama na bazo benga, kombo ya mboka. Donc yo bengi mutu komo makwala alubite nga za Jean o benga nga na bakomba class te bakomba mboka te. Donc biyana nyonso na eteni na biso yaonde zo sala ke Afrique to mabeyi na biso ya Afrika ezanga otombwa mato ezanga ko sala décollage elongo na ngunza heureusement ndenge tozana bango ba meka ko talisa biso nano cérémonie na ndenge ya kibokoko na biso ezali mabe ezali mbindo to ezali na onkaka emoneli o biso to lataka. Ngunza to yeye paina bina. Boyo ki biso, nenge to zunguru ki toke mopanzi, to zongi mopanzi. Paia biso bakoko. Mayantine zete, seremoni, kotia soi, bato balingite, bato bako tambola lolenge kanyi. Matondo mingi ndeko ndombele, elongo na ndeko mampa, na mama eli kambo na biso, o to zolo bela mingi na mokolo malelo. Moni epaya bayindo soki bayindo lelo bakoma soki azangi mbongo akolia matembele voilà akolia ndunda akolia pondu kasi soka zwi mbongo il faut atala ngombe il faut atala biloko ezali pizza pizza biloko ezuti pa bamindele parce que mfumu yindo asala makasi akomande ti mundele ndi la kifika komi na mbongo voilà. Akoyi ko la kisambo mona ina kimuyindo te fo la kisambo mona ina kimundele dona mukuse yango wana ezabongo okokolia wangila te jamais ingeta ela sakona okokolia shoni ezabongo poete muyindo alongwa na mukili naye muyindo batangisa ye mukila mundele muyindo akoli na mukila mundele lokola muyindo akoli na mukila mundele mundele lolenge ya zalelaka nde moyindo akolinga komandenge mundele azali yango bozomona maiwana nyonso moyindo ayebiteke na tango ya bakoko na ye baepe bazalaka na makoki bazalaki baepe babenganaki ba riche bazalaka ba, donc ba société pe minene oyo ekambamaki epai ya bayindo ezalaka lokola epai ya bayindo bateyi bango te na baetelo oyo bayindo bakoti parce baetelo nyonso bayindo bake kotanga eza baetelo ute epai ya banani pas ba mindele. Ba etelo wana mte peti ba yindo ba grade nyonso ya ba ya mindele. Nde yango yo sala ke lokola omonaki messe to ingénieur Jean yo po lingo to tango comme ingénieur. Olinga yo po sala ndenge Jean wana sala ni. Sala ki parce que titre ba pesio eza ki ingénieur. Nde yango yo sala ki na ndako na yo ko na ndako ya Jean ya kabiloko na ye yo pe na ndako na yo sala fo lata o lia pe ndenge Jean sala ni. Nde yango nde fia mezi to pusanaki nde afrique koti na nini koti na pasi ba kinyo ba kumko lukasi ko kende pa ya ya ba mindele ko yesu ko epa na biso ba indo parce nga na sepela mi ko lobela biso ba indo poni na nga ko sepela biso ba indo parce que ba enseignement mingi o etanga mi na mukili eza ya mindele o ya bokoko soko ye pa bangunza te mo epozo yango exact ya mumina linga ka
na tango nazali boso ya bandeko na la kisaba tu plus que bokoko pe natali sabango positivité ya bokoko au lieu que na ngambo na balakisa négativité ya bokoko moni moindo ayebi spiritualité te moindo ayebi que mon spirituel ezalaka quelque part na mokili moko o eza musika donc il faut yo longwa wa o salani o kede na mokili ya molimo. Moindo ayebite ke mon spirituel ezaka kana quelques centimètres esika oyé moko saeli azali petika mokila musuni mokila molimo eza mais ba memena moindo mon spirituel ezali il faut kende musika nde sika oyo yango ezo salake moindo akoki kozwani makoki mais ayebi kutu tendengi ni babate na kama koki yango parce que mundele azwa makoki ya bonga mundele azwa makoki ya salaboy moindo azo yeba ko attribuer mosbozu o ya tana yango te na bakoko peneni ni bozu yane kobo e kobotama awoka tane di mundele ne mutu asala nyoso do miso to sale lo kote njoka bazo boso na ke yambo ite mundela azala ba yindo ne mutu bazalaka pona likambo ya bilei tozwi na nu matembele tozwi matembele tozwi ndunda lelo moindo même ikolo na ka matembele asunga ko tanga chimie do atya kisi ya bashino na kati pona pona matembele kola njoka zo bosana matembele na yango mo so ekoli na bilo na na mabele o eza naturel azana maiya ke awokini ko pesa na kata nzoto pwete bozwi ya musuni donc yambo yo simba mbongo o simba mbongo pono salela mbongo bozwi utana na kata nzoto moto misu na yona nuponi mo na malamu il faut ezala na ba ezala na vitamine pona yango emona ok vitamine yango eza bozwi yambo koma na mbongo o yo so mona ke fokolia ko lia biloko ya mindele yambo koma na mbongo wana na banzo lia ki matembele matembele yo lia ki wana e komi misu na yo ezala ko mona kitoko parce que bando bota ma ito koma na makoki ano leki biloko ezi buta ikai kana bino na bokoko biloko ano mtesala ki njoto na mine sala nini makasi na mbongo njoto na mine sala malamo ne ya mwesala ki ke ozala na vi na do babinga wuku tunini ozala na na sante ya malamo sante. Voilà. Na sante ya malamo metangu yo komi siko ko zwa makoki nde ko tinde oke ngoko tana biloko ya mindele biloko ya mindele lokola ezali ya bango mindele ba organi na yo na njoto eza ya yote et créer incompatibilité na yo et ko komisa yo mabundi et ko komisa yo munene et ko komisa yo na ba forme yango et ko komisa yo mais et ko casser yo siko vie spirituelle na yo entre donner recevoir ou ko sala molimo na mosuni na yo et lobi nini soso antele na soso kongo baza bango nyonso ba soso. Mais 60 télé différence c'est dans la 60 comme on peut de 60 comme azolé naturel 60 télé azolé biloko ezali il y a pas produit mais biloko ezo sala ba 60 60 comme produit 60 télé a comme munene nengwana et longoli 60 télé makanisi o ya botama ki naona bo mwana na ye o o il fallait que évolution te na kati na ye donc musuni ne koli mais makanisi na ye koli te tandis que 60 Congo ndenga koleli na musuni ndenga botamela ki ndenge pa koleli na kati ya ba effet na bango ndenge bazozala na bango na kotambola na bango ya basoso okomona soso o ya Congo aza très éveillé par rapport na soso o ya zali ya poto ba biloko wana nyoso to bo moyo wana nyoso nde yango ezosala ke ba yindo na kati ya ba vie bo moyo na bango eyosala ke ba yindo baza komimona ke soki na komi na mbongo na komande ti mundele parce que mundele yaki awa azalaki pembe azalaki munene donc ngolo bakinga ipe supona ko lakisa ke batu nazana makoki fona koma pembe fona koma munene tandis que mayewana yuse sala maka mingi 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 pa na biso awa na tso tali mingi na na Afrique centrale hein, de maka moye sala maka meso ke mingi na bandeko na biso ba malien okomona makambo wana ezate soki mingi na bandeko na biso ba jina ba nigérien donc il vaut mieux azala moyindo vaut mieux lata bazin vaut mieux lata kiboyindo vaut mieux azala kiboyindo moni nyonso wana nde kuma pande ko ndombele ezo wuta kaka na influence spirituelle tanto lo bakana nyonso to sala kana bomo ina biso influence spirituelle eza na kati base nde yango wana fondation nde yango wana yango moni quelque so biso bangunza toko yako latisa o toko latisa me ya mingi fele batu bako yebete il faut batanga batala bayindo
bangunza physiquement te soyi botali ba bangunza physiquement au tala munene muke na ye au tala elongi na ye au tala berere na ye menzo kande soko tali berere wana okokate koyeba ke tata mukila afani place ni pa ya bangunza misoko tali maye o bangunza bazolo ba doko comprendre omoni tozo akaka zikabo itali cérémonie tuzika likabo itali cérémonie. Si vous avez une cérémonie, si vous avez une cérémonie, vous avez une cérémonie. Vous avez une magie. Vous avez une bondoki. Bondoki. Cérémonie comme moi. Mais tandis que les cérémonies sont là, ils sont là. C'est en français. Ce n'est pas une cérémonie. C'est que vous n'avez pas une cérémonie. Mais ce que vous avez une cérémonie, ou bien vous avez une cérémonie, vous avez une cérémonie, vous avez une cérémonie. Cérémonie. Vous avez une cérémonie. Vous avez une cérémonie. Vous avez une cérémonie. Vous avez une cérémonie. Kula mandeti mbika. Ote mayi nakata nana. Nakata ntu. Mayi waneto. Ndo zwi mbika to wangilo saini. Ote nakati. Siko tangu yo zola ndela chaleur na yo ya moto. Ota nane mbika no yo sani. Izo toka. Soki moto eza muke. Bandeko balamba ka baebi. So moto eza muke. Mbika no sani. E kota mayi komi potopoto. Il faut monter dans la quantité moko. Na dégré moko ya malamu pour mbika pe bela malamu ebe la pe ya ko kabona kabona parce que ba sala yeso ka toki il fa kabona kabona tandis que wangila soka toki il fa sala ko kangama isa bongo na tondo siko tangu oyo mbika izo sala tangu yozo sala mbika tangu yozo lamba mbika pour ne bima ndenge oyo ba falela yango hein ngeta na banvi ozo bongisa mbika ngeta ozo lamba ndenge ba sala yango et c'est tout ko ba lisango te na cérémonie. C'est ça. Ou va côté les cérémonie. Cérémonie. Pour des cérémonies dans le côté na bango na le côté na biso ndombolo to commission ngonga ko sala ndombolo bon na mboka na biso to commission ngonga ko sala ndombolo bon na ndeko songola sobela to commission ngonga ko sala ndombolo même le poso moyindo lokola kaka na kata mitu na bango batia ke nyoso ya bokoko eza bonduki ya mundele ne bonzambe nde sika o ya ko mona ke atala ndenge basala ka cérémonie. Njoka zobosa na ke bangunza wana tellement baye na boyebi ya bokoko ezali taya makasi na bayindo ba profiter na yango parce que ekosunga bango lelo na bango lobi na bango lobi ya lobi na bango lelo oyo bato bazoluka mapamboli bazokima bazosala ba effort pour éviter bazwa bango mapamboli njoba obosa na ke mapamboli ekoki kozwi ekoki koyela yo kaka na esika oyo fando zolanda msungunza manoka. Nesika yo fande zolanda emsu fumukusu. Nesika yo fande zolanda nini? Parce que maye oyo to ena yango nde kokumba mapamboli. Na ko pesa kaka banda ki safuna bande koma ko sosola. Ozalaki ko fanda na lupango mususu. To na ndako mususu. Olongwe na ndako wana oke ko fanda ozui su ndako mususu oke ko sala nini? Oke ko fanda. Tango za ofanda na ndako wana za ofanda yo moko mwasi na bana. Ozalaki na biloko ezalaki na katanda. Olongwe awa oké nanda kwana oké ne pe yomoko na mwasi na bana mais boké se neza sur place ni o changer ndako en plus o changer pe bato tant musu esika yo za ofanda wana ozala ki na mukolo ndako esika moko olongwe a oké place o esika pe yo koma o koma pe na mukolo ndako esika moko mukolo ndako wana azali yambo yemoko aza yemoko aza pina libota na ye. Kozala ye moko na libota na ye wani zali physiquement na ye kozala na ye ndenga zali bomo na physique njoka ni yambo mutaza la physique azala na ni spirituel donc ngo bake ndeko wana azapi na famille spirituel na ye siko tangu yo longwe kuna do yo pita mozala ikuna ozala ki
physiquement aux alaki pe spirituel aux alaki pe na famille spirituelle na so tant au longo kuno yoko kota a oyé yo yo mo côté oyé pe na famille na kati ya koyoka na yo na baye oyo ko kota na kata ndako bozo tonga bondeko bozo la contrat contrat yango contrat de bail contrat de bail tant yo zo la contrat de bail yo na ndeko na yo wana est-ce que zo za ko s'attendre te ke na monde spirituel pe na contrat monde spirituellement ils ont ça la entre famille spirituelle ya baye na famille spirituelle na yo ya yo bo fongola ngonza bo fongola mwa boke musika moni do ils ont la contrat moko spirituel parce que mokila musuni ezali photocopie ya mokila molimo. Voilà. Donc yambo yo sala likambo na physique, il faut likambo na yuta na yuna nini. Na molimo. Yambo sala kake yambo yo bima na ndako eloko liboso ko bote près na yuta nini. Makanisi. Voilà. Moni? Dans la makanisi si yo bima ki. Ndako il faut to bima. Donc tant mo loti na makanisi ba yemsu o ba ka très spirituel mikolo pa bani ko lota o sala nini. Azo bima. Moni? Donc ngo ba ke tant yo kanisi o pesi déjà faveur na el spirituel na yo. Bakende koluke sika yoko sala nini oko kende nde sima nango tango yoko ne koluko ko moni sika wa e balani pe na ba posa na yo so tango boko sala contrainte de kondombele nde sika problème ezala ki pa bande ko na biso ba yindo bazo kanisa spiritualité ezama seki yango sala ka ke ba yindo akofa de sika moko boye abanini ko finga ko tonga msu bangunza ko loba n'importe quoi njoka zo posa na ke sika ya zo loba mu pepe zali ezo yokaye un jour akozali futi ya eloko ya sala ki wana abusa na kayango parce que les foot musoko ozongo lelo les foot ozongo même so kufi na yo pe ozingo te metango ko ya ba incarnation le ki ndo zili foot o yo salaka moni to ke siko tango bozo solo na baye bo pe simbongo sili yo zongi na ndako ko yo lona madame ke en tout cas jeudi en tout cas vendredi en tout cas samedi to zo longwa to kon trota kuna milef tango yo lo bibongo na el spirituel na bino. Bango pe kuna baza ko longwa wana baki nokoko te sika bino bosani bokota sikoyo efe ya ko solola yo na bayer bosala ki change ani boyo kana ki bo yo nda kuna ngai il faut bana ko futa ngo par mois $100 to ça $50 o pe sanga garantie ya 3 mois donc na 3 mois o pe sanga 450 avant les 5 il faut futa o pe sanga $450 tant bo solola bosali papier. Si koyo tant bo sali papé et soukeli bongoté et soukeli bo tola to bolanda biso malab bande ko balandi et soukeli bongoté si ko il faut pesa pe fever na baye o ya molimo ba longwa ba ye na yo famille spirituelle na yo et longwa pe sika yo ezali pone mema et ki ne pe sika yo zali njoka famille spirituelle ya kolo lupangu ya baye na yo déjà ba pe fi fever ke yo sala ni o ya kokota parce que ndeko na bon déjà ça yi. Ce que famille spirituelle na yo, il faut yo pour que ne copie ça ba onini. Faire vert ya okene ko fande sika bino bosaini. Bozoko. Nde na tango ya bakoko na biso sukwe za laki. Lokola bozo ki ne kokota wana. Il faut au même temps. Il faut même ma kasu, pe il faut zo e boele moko. Okene ko sala mbeka kuna. Misusu ba oloba e boele wani ko mi ki fetish. Wane komiki ndoki. Ndoba ba bosana to ki ne pa bande ko na biso ba mizilima. Ba mizilima soki ba koti ba carême na bango ba benga kani. Na bina ramanda na suka na ba bomaka ni. E boele meme. Wana ni bonzambe. Abraham kuna tango ale ba bonzeli mwana na ye kuna. Wana ni bonzambe. Ba biso so to skati. Abel tango sale ni nzambe. Nini ba boyi kutu na ndunda ya kaina. Wana ni bonzambe. Mais ce qui est commis n'est pas à Bahindo. Soso ya pam. Et c'est Soso à Naïda Moutouté. Moni Baloba. Soso à Naïda. Eh, Baloubi non, mais Manin. Soso. Et c'est ça Moutouté. Bashengi on a un dénga maïa. Bashengi on a un dénga maïa. Keba. M. Sozote ka famille. Pour la nini, Moundé la côte, ça kaye loko, on n'est pas à Bahindo. Vraiment. Mais c'est ka problème, tout ça, on a un wana. Parce que ce Bahindo, tout ça, on a dit spiritualité, na biso. Tout ko kate ko avancé. Tout ko comprenne ma kambouté. Parce que. Nous pas au kaka o inde o yo sombi. Nous pas au kaka o yo sombi. Yambo yo somba yango ba kolona ngo bazalaki wa. Ba ozute ka yango bo yokani na bango zimbo mosali o pesi bango. Bango tango ba bimi. Il faut ba bima pe na milimo na bango ba yaka nango o isika wana. Molimo milimo nyoso eza mabete.
molimo nyose koko makama mabendenge yo moko saleli yango nazo répéter lelo oyo tokanga kabandoki lelo oyo tomona ka esprit ma b pa ya bayindo ende kondombele esprit ma b pa ya bayindo eza mundele oyo yakana yilimo wana awa yango esprit ma b mais ya bayindo ya esprit ma b te mais soki milimo ya bino na bino bayindo ezo potana entre bino na bino yonde muto sana musuni okokaite kokotonga bonde kona molimo wana nde betio ndaki sana ko pesa ndeko ndombele ozo kene na mwana na mai okomi na mwana muke na kata mai bokati sina mwana na mai na bokoko ezalaki fo belela ke mwana nito okati abokotika la awati bosikoyo toki ni sugo na kati na to aprofondir ngo mwana ebinini na molimo wana so molimo wana esentio a soko belelite ezan doke pa ya mwana qui t'en doit à partir de nini à partir que mutu kapono kuma mutu ko foyeba yango si ko tangu yoso kati si ka foyeba mukila ngwe si ka yoso kati se a place o balinga kanini so ki yo voezi nda kwa mutu ko na kata nda kwa munzo nda kwa mutu zalake a foko te fotika mapapa bana yo yo koti lo bozanga ko yeba mi soko yebi o sala il faut longona mapapa pa il faut respecter nda kwa bana metan mutu zo tangu na kata mukili mukili za ya bisote izana batu ba kila ki mukili tango yena kata mukili bo bataka papa na mama pona nini bo bale kisho mukila ngoti bango bazaba tali boso bayaka nani na mukili tango siyo komi sika o bango bazali fo sala ni ifo bana kutuna papa place o eloko bo sala maka pona nini papa sika bo sala maka pona nini est ce que mundele mutako yako yebi sa o place bo eloko bo sala matin pour te mundela yebi sika ngoti mundela ko lobana o kaka lokola yaki na yena bontambe na ye yaki na makamuna ye akoloba kaka ke azunyo so na bloka bizani bondoki akobloka ko ngam bloki za bondoki pona yolanda o ya nani o ya bango e kata o relation na o ya bino nde yango bayindo tokoma kobeta masaki biso moto e bato sala nini tozobeta mapasi to respecter baye oyo batonga ki mokilo yote nde yango sali ke bande ko wana oyo bafanda ke sika oyo yo yo kokota soki osomba ki lupango e ke bango ba bimaki eh bateke liyo bango ba fayini bango ba kei yo yango ya kokota il faut pe sa fève ya milimo na bino ya libota e ya kofanda sika wana nde yango bakoko batala ki akozwa ntamba akozwa likaso akozwa ibwele moni pe ba bale kozwa n'importe quel ibwele te mimi ni tala ki msu taba soki tabate soso parce que ba bwe ba ni ba ibwele na mi bale ni mti tala ki mingi na kati ya ba ceremony na biso ndenge lelo e pa ba e pa ba e pa ba ba rad ba soka mi meme ils appellent na batu bazali na ndenge na bango na bokoko na bango ebwele o ba kosala nini o ba kosacrifier to ba okabambeka na ngongana mbeka wana kaka ezali pona nini bandeko balandi tango bolandaka ngunza manoka bolingaka te kotiaka esika moko ofanda esika moko mpona okoroge mais luka koyeba molimo nini oyo ezosala epai ya ngunza aloba na biso makambo oyo oyo tango mosusu kala tozali komona yango ezalaki bondoki mais ça n'a jamais moko boye azolo bila bisongo sans que aye bake eza bondoki te longola likamba bondoki parce que bondoki o batu batasa ke ndoki satan mundele muta yako lobana biso ke satan za na maseke mais pona ko lobake satan wa zalaka boye longola ngo parce que soto koti na réalité na satan o balobaka ce que zani mundele parce que mta yela biso komongwa satan donc il pas na biso bayindo to yebaki na biso satan ngote moni biso to yebaka munguna munguna zana ni o azo nyokola yo mais satan o batsaka biso na seke mundele ne mtaza satan parce que mta yela biso komongwa ya satan donc to longo na eloko wana action yo so muta zo sala ezali tata moke moni skayen to abel azu ebwele ya bonzeli nzambe ni ebwele akika o ya pose wana nzamba salini andimia omoni tamba andimia ngo siko epai na yo ozolonga pono yo kota osombi mutuka sika osombi lopango wa sika ozana posa so lopango wana ebala na yo parce que msu na barrière parent na yo bazalaka na mbongo te kosomba mutuka lopango na barrière parent na yo bazalaka na mbongo te kosomba mutuka na barrière parent na yo basimba makoke belete yo kuta na chance wana osimba makoke belete siko pa makoke na ife kanga mana bomo ina yo soki ta lupango ya biboso yo yosombi oyebi ke okoyipe kosomba lupango wana elekipe mikolo ekomi pe mindondo mingi ya batu babebisa mapango na bango bateka ba mapango na bango bateka yango epa batu mosusu oyo bango mo bayebi te switi ke bazanga koyeba kopesa remerciement na bato basali ke yasomba lupango wana nzoka nzamba ka oyo kobwaka likasu ka oyo kobwaka na kati ya lupango na yo ebweleka oyo kokata makila wana esopi
Et remerciement na ba koko na ndenge ba pesio lopango wana na ndenge ba pesio likabu wana tika yete ekoma lisusu osomba yango ebeli nde yango ekopesa efengo siko na ba koko na spirituellement ba ya kufanda sika wana pe ba botisa so mapamboli ya kusomba kama pangu ya kusomba kama mituka ya kusomba kama nyoso esomba nyoso parce que yone muto bandeli siko yo bulamu na kati ya ile kona bini ngunza bolimbi singa likira kata bino bo simba na ino wana na moni inde ko mampa penza aze ko sala mosala ya kokoma mituna ata ko ngongeze ko fula penza kwa pepo kasi tokopesa bino ntango na bino ngunza batei bato esika to utaki ingeta nzambe pasalaki ko senga ceremony tombeka wana yango to uti ko tangawa asenga ka bele asalela emboloko yango to uti ko lobawa asenga ka pe abalayama asalela ye soko mwana na ye me balobinde mayemana masili tango ebwele mpate ya suka amipesi yezu okuluze olingwanda le Congo mopanzi atangisi makila suka soswe pem ntabe pema oyo yoswe landina sima ntina te ntamba te likasute yemo kwa mikabi ndeko ndombele ingeta ngunza tangu tozolo balikambo ya bayino boko tsaka yesu te matondo parce que yesu ata musika na bayino musika na musika ata kulinzaka izai pa yesu te pote to fandi sa ye a na egypte boko li tong balanda ka yeko do akoy komika bambeka te pona bayito moni ba histoire wana ko ba ya yesu moni na plateau na biso ya bayindo to lamuka to tika na biso parce que yesu afandi na bayindo 5 siècles bayindo ba vivre colonisation ya colonisation ti lelo bayindo bazo nyoka mapona yesu lelo bayindo bakoni ko bundisa même prophétie na bango eza pona na pourquoi ils ne sont pas Jésus? Les gens qui ont dit que les gens ne sont pas pour nous. Pour Jésus. Donc, ils sont tous les gens qui ont Jésus. Parce que, si tu es ici, tu es Jésus et tu es un peu plus de temps. Moni, ils sont tous les gens. Mais bon, longo na likambo ke mutu mwa mikaba mbeka pona bayino. Yango bakolobaka na bango. Eh, ba longo na likaki bo bale yango po bato baze kolanda. Parce que soki bakoti se loko wana. So bakoti se loko na mutu moko akufa. Ake amikaba mbeka pona pasi ya mokilo nyoso. Eh? Soki bakoti se loko wana mbiri bato bakena sous église te ko senga bolimbisi. Voilà. Ke aki na ke église chaque jour bakanga ka mutu ngo et Satan na babwa kaka ye njoke za na mutu mwa bakabaka mbeka. Yango obore makaka biso emso na bandeline na banako lobelango mais so talip na ba intervention na nga nyoso na lobela Yesu te parce que na tanda ka Yesu na fumuki mbangu fumu Yesu kuta kote atali nzaka a opusa na te pote fumuki mbangu asali 30 ans na boloko a pesi na date na ngonga mais Yesu akokate alela kutu balongo la pachi wana si ko mutani wa bo comparer na fumuki mbangu moni to longola na esika wana biso to memane na bayindo ba comprendre te ko kaba to ko sacrifier et meme liboso ya mutuka oyo sombi ezali ko pesa lokumu ko sala lo sambo ko leka ata 77,000 fois ya lo sambo ka kusoni sa matondo pa ba koko o ba salini o ba pesi mutuka wana soki bo bani ko sala lo ko wana e ko bende lo ba pamboli na kata bo moyina yo parce que ko zanga kaka ko sala ba biloko wana de yango boti bilakele pa bayindo bayindo bakomi ko kosala ba ceremonie memi ya bokoko na ba ve na ba masanga ende ko na ngai ça mine photo pe ça et tel mais bo condamné pe bato te po ko comment on appelle chef coutumier adui champagne mais chef coutumier ye mon to simbi coutume ya bato sika soko kutu mo simbi coutume o ya yebi abate li bokoko ye a sopi secret jus na ceremonie bongo mon to afandi na ndako asala boni matondo mingi
toko seka chef kutimiete pe toko finga ba chef kutimiete toko pe sa ba mo respect mais biso toza ba lakisi toza ba tei oyo fumu ki manga lakaka ki ba kuya ko tei toko tei a chef kutime parce que tamo ba yindo ba bungi bo konzina bango e bungaki kutime na ba mo pe sa la ni e bungaki nyoso ya bango e bungaki yango yo sala ke ba chef kutime pe ba botami na kati a ko bunga wana ba ko sala la peni ko bunga wana tant biso to kuya to ko lakisa bango ete botika ko ta nini school botika ko ta 20 botika ko ta boy parce que biloko wana ezan na relation moko te na bakoko cérémonie to kati no te ndenge bandi mabe e kusuka pira mabe e bi komi le cérémonie o ba kutime ba sala na kata komo ba musuku ba ke ko sambela pona kimi sala ni e ko ta ba kutime ko ba sala lo sambo pona leopard ezwa ko ezwa moni ezwa te et loko nyonso yambo sala yango il faut oyeba cause spirituelle nango pona yango sala yango moni bo moni ka ba jouer ba okene ba obeta ba le ba sopola yo ye witengenga na lobby awa en tout cas kiko ka obeta ba ogani ndozo ye ba te ba sopola po te ba sala ka likambo moko songolo yango ba opola est-ce ba ogani ba ogani ti il faut ça nani réparation c'est mo sala donc likambo ya ndombolo ya cérémonie ya kolunga na ndaku mususu ya okoma na ndaku mususu ya ko somba iloko sika o na bomo inabino nani bo somba yango te eza très important de comment pas o na bomo ya bayindu singili basala ka yango nga na tumis ndako etage o famille na biso mutuna na tonga yango te bwa kantamba bwa kama kasu mika ka zwata ebole tuzo ndete ata ngombe ata taba ata nini boma bengisa batu baya fete salama mukolo wana pona yo somi mutuka fete salama mukolo yo somi nini bakolia yo te bakoboma yo te parce que batu o ba opesa feve ya kolia yo ezaka air spirituel o yo kumisi bango ba ba opesa feve ya kozana na mukileza air spirituel so babomio babomi chance ya libota so ba lieyo ba lie chance ya libota donc ba kotika la te kolia bino po ete ba yebike yo ni mutu la ti ba opesi bango lokumu na kati ya libota matondo ne comment pas wana malobombo kabino malgré ba kosenga ka bato discrétion mais ngunza lobi obengise bato omirukani makambo te malobombo kabino ndeko en tout cas matondo mingi tatandombele ngunza tibozo lo bato omona makambo ebele neti na film pe mitumna ekosopana kaka na ebite réalisation kuna ndenge nini mais to lokotana no mibale bomoni maibolobi yango ebanda ko salama pe salama kalelo soko sombi zamba to concession au babin à enquête des vacances pour le coco mayayo tant de nos sommes à zamba au pessimo solo mais ma peste à rappeler tabac manteau moukolango tant aux zamba et au coma yo faut lamba biloko au bengi sabato balia mais pas souki si on a été niwana mais ce que l'ouenda pour nous y a refanda pour yango pesa ma belle kota sambela benga makila ya yesu boy na boy esili oh tu peux s'y avoir raison à 100%. Même cérémonie, le lengue yoko oyo, député, ministre, un simple mouta, question ba concession, na kasangulu, na plateau, to wapi, nyoso o asala ki kuna, et sengela ki pe mukola o kende luenda ku, asala yango. Bien. Kasi to sala ka yango tengunza. Oko lo banabiso, nini. Pe, oko wako mona siko na sima, bana bazobela, bakay yebisa na église ke bayer wana za misala mabe bakundela eloko na ndako bakundela eloko basala yo boye siko esiko kota ki opesa ki garantie 3 mois 4 mois après madame akomi ko tsa oppression osoka tele bazolo bakay papa na za misala mabe boye na boye siko yo ngunza oke kota bisika moko bayer za misala mabe okolongwa uto cérémonie oyo lobi ekosunga yo yambo otsa matambe na wana na ndako wana matondo mingi ndeko mapa mutuna neza kitoko omoni na rosinga mingi na bande ko baolanda biso botika biso to loba boti lobi kuna to salate metikala tuzali na lupangu oyo sombi eza na 4 coins lupangu wana sikoyo tangu baye kolo lupangu azofana nakata lupangu ne bakoko to libota spirituel ezalaka na bakoin wana yaye baye bazalaka wana pona kobatela bana na ye spirituellement
bana do bande ko naye o batana kata lupango tango yo oyo ko futo la ko fute la na kata lupango tango bo solo libino ba na baye bo sali contrat contrat na il faut ezala ya ko bana na contrat spirituel donc a contrat spirituel yo siko tango zo ya ko sukola to ko peto la ndako wana yo pe fo ya siko ko bele la ba koko na yo place wana ba koko no ba ozana ndi ba ozana ndingi sa ya ko tonga boyokani na ba koko ya libota wana on a olobela ba koko spirituel de yamulimo ba ozana ndingi sa ya ko tonga boyokani na ba koko ya libota wana siko eloko nini le kaka oyo lupango oyo ndaku yo fandi ba koko ya lupango wana ba yeba fandi ah ba koko ya yo siko libota oyo yo sombi ba ko fanda sur na kati ya ndaku sika yo zo loué donc sika yo loué lupango za na 5 portes ba koko ya bayer ba ko fanda na les 5 portes wana ya lupango 5 portes ya lupango wana ni ba kolo mabele mabele voilà mais sika yo zo loué oyo famille spirituelle no e yo ko fanda sika ka yo zo sala oyo yo zale zo loué so ki koko oyo spirituellement avant la possession attaquer moi na moko awa muta ko défendre les ans bakoko sika koko oyo ya yo akoloba yo ingo take ponani parce que biso to sina konkre pa na yo to ko fanda na yo to ko lala awa to ko lamuka awa panda ba mikolonie to ko zala awa sans que bino bo sacrifier moko awa nde yango mutu europe sa yo pe faire faire na tango oyo to mona ke mwana moka zo bela physiquement mais malade zo si la te tango yo ko sala lo sambo o ko zana maluba ko loba ke ngana zo ka lupango o so makambo o ezo sala pa ya mwana na ngai ezo uta na kata lupango oyo ngana pesa ka mbongo na ngai pa nani to yo kana kana bango to salani to fana meto yo kana makila awe salani e so fana ki maloba na yo nde pe ko pe sa force ya ba koko spirituel ne o pa ba dominer likolo ya banani e maloba na e ozana force kaka soko fandi sa ki soko fandi sa ki ba moni ya ngo moni premièrement il faut o sala bilembo ya ba koko ko lobeti ta le sikanga na nsui ba koko bo sala na ngai o kati soso o bwa ki ntamba o bwa ki makaso ne yango mtezo sala ke pa ya bayindo tant ma koko soni ba koko soni sala parce que ça naturel inde kondombele de koma pa ma comme na lo biza naturel ozo le kana mwana même di boso ya mai o ezo le ka il faut bele la et ça naturel et ça physique te et ça naturel il faut bele la pour ba ba ke mwana mu ke zo sala ni azo le ka parce que mwana a na facilité a ko mwana monde spirituel par rapport na biso mikolo pote mwana mu ke abota mi le la zo seka seka ka ni parce que lo bagate mais zo seka mwana mukia botami lelo azoyo kamawa utalipe mwana pena ife ya mawa azoyo kamawa ni mwana mukia botami lelo azo sakana na nani siko mwana mukia botami lelo boko le kanisi kama ezali njoka ne mai mo pepe mabanga mabele ezali ba porte d'entrée au monde spirituel et sika ka mwana ona zo leka et sika ka mwana ona zo leka na koloba na ye ko mwana na ye akomona ya molimo risque ezali ke mwana na tikala wana wapi Aotika na molimo. Bokoleka na mio na musunya pa molimo esala ni. Etika la facilité pe za libongo, il faut boyoka ni za la entre, ni boyoka ni na barrière na bino, boyoka na pe za la spirituel. Matondo mi. Mitune za lié belé ka si to senga na tata na réalisation permettre biso to baksami balé na lombango. Bosera penza ngonga kuna to komi na pression na eteni ya régime. Ngunza maebolobi ya mwana to bamba mituna mi balé na mbala moko botali sabiso. Nini za rakati na mwana malgré bolobi ke soka yesika mokila molimo azana spiritualité bele mwana ta zo sakana na ibwele ya kanda ata kangie na mukila wana asala ka mwana mabete e ibwele ye mokope est-ce que ibwele azana na misu ya mwana monde spirituel pour a comprendre que mwana o azana ye innocent et puis motuna ya mibale lokola kama ngonga ezo landa biso to bomi mituna misusu cérémonie za mabete même bala mzuzu bato bazo banga lolenge hein na oya na bouji ndenge bango basalaka communion nyoso na bizela bango kalati le pain sans levain ba bongisa yango mwa muke e koma communion e koma vin mais biso cérémonie kozonga kuna likasu ntamba lusangu sangu omomo baninga bazana ensemble est-ce que bokoko na biso ekokipe ko bongisa lolenge ya biye wana te tala bato bakenda kotele ma place akosomba biloko ya makoko ngonga mosusu olatibi oketele makona oh, papa nakama yo ya osomba biloko oyo mbala mosusu tele olenge moto ezoboma biye nyonso ya ntina oyo matondo mingi ndeko ndumbele papa na yo ata likolo ebuka na azakaka nani aza papa na yo okotikala kowanga na ye te
bon ce qui est biso tiré le haut bako qu'on a biso beaucoup qu'on a biso d'amis naturel parce que biso tout est là mais naturel il y a beaucoup qu'on a biso préféré salani trop bon la beauté trop bon la beauté comme à bouger moi ils sont au bongoli tout baby si il fait salaka quand dengue yango salini yezali yango des airs biso moni tout petit car au bongola yango te pendant moi na mouké moi na mouké liboso ya loposo liboso ya nyama ya mona ni faut ebaboy nyama a dans la facilité au monde spirituel. Yango est sala raké ibu soka moni likambo. Ezo ya nakati ya lupango to nakati ya carte. Ibu ifa bana koloba. Pona atali tabande ko ke bokeba mikolezo ya likambo ezo salani. Azana endo kité. Azana endo. Azaka neti clignotant. Azana endo kité. Éclairé. Anakisi kaka amonya la kisi ayibisi batuke bokeba likambo ezo salani. Ezo ya fait que besoin la facilité pe il y a qu'on ouvre les locaux et on va dévier en haut. Ceux qui n'ont qu'à louper en haut, n'ont qu'à carter. Ibo a zone là, ningi. Alors les crèmes qui vous appelez dans ma case, il y a qu'on ouvre les licambo, ils ont ça. Écomater, écomater. Voilà. Si quoi, yo, clignoter, ils ont besoin de panzi en haut. Mais si quand si on a oublié que beaucoup qu'il fait côté pas y a baïno, pas baïno, pas zonga bateau. Pourquoi pour ceux beaucoup que côté baïno, bah au moins on y est sur carani ni bondoki. Satan donc, on a le bako Satan te mais Tata Mokeli a tiré la course à la Munguna te. Asa, do, même qui n'était quoi, tata mouke la salaye. Même ngungi, tata mouke le moutou, la salaye. Ce qui ngunga, ce soir, ce qui est place, ce soir, la salité. Pétola. Pétola yango. Mais, ibu nan akela ibu. Kaka yemo, tata mouke. Mouta kela mbo ezanen. Tata mouke. Mais, ibu nan mbo, ce babani dako lela, ba zo lek nan yao. Ce babani dako lela, ba o lek se mnyoke li kambo, yo salani. Yezo ya. Parce que mbo, ale la. Ce mouke mbo, Omoni ndi yango ekosala ke ekimise loko wana loko nekede musika eza Yesu te ya koyawana parce que ayebi ni makambo wana ayebi pe ba venir ya ba ayebi yango te parce que yemo babaka na kwa ala yo sala problème donc makilala so basopaka na banda kona ya Yesu soki eza yango mbele Afrique salini etomba mate soki eza pona makilala ma Afrique etomba lelo partout bazoke na Dubai mboka ya Yesu donc mbwa nyao ibu basa banyama sacré ndeye mon pe mbasi na ndako akoko talisa bino makamu parce que moi na pe na kata ndako akomona ki danger zo ya banine kolela amoni ki mukolo wana soki moko na bino alala kokufa ya omona ki moye muta lala wa exact niko na na mundo kotina sani na bana kugamba donc ta onka o ngozo ka pombi ha ta mu pasteur ya okanga na ndoki mwana wa o mwana ndoki ese mwana ndoki amoni loko mabezo ya nakata ndako a signaler bino ke danger mo ke zo sala ni ezoya donc problème toza na ngweza pour pas ezali kambuya spiritualité africain il fait et kota na kata ba africain bonne zone sa ba africain batu na kata mokili donc bangunza ba yeko komisa ba africain batu na kata ya mokili matondo ni matondo bande ko balandi matondo nde ko mampa possessivité mituna mike mitikali kasi to meseni koloba etando zengonga na pression kuna na bande ko sima ya matalatala to bendi penza suka ya manaka ye ngunza en tout cas na minute moko lelo ba pasteur ba sali na mokili bangonde ba simbi monopole ya bénédiction pe bande ko balandi baze ko ndima soko émission ye balandi yango bato zomi batomi balé ye ba ko pesa ngunza raison moko ko pesa 100% mosu choisir na batoute mais soko ze pasteur a ko kia jo 8% ya bato 8 personnes ye batika li ba ndimi ye mobimba boko ki kolobelo ko nini ata na minute moko ye tikeli biso na eteni wana matondo mingi na banvi mosali ya nzambe ezali oyo ala kisaka na bato oyo bato ba ebite ezali oyo ala kisaka bato oyo bato bakanisaka ngo eza bondoki nde wana mosali ya nzambe nde wana mutazana guya ya kupambula mimusala nzambe oyo azobangisa bato
aza mosali andambete po ete mokili otatamo ke la sala ezana esika mo otatamo ke na baki sala batute soka ke la ki butu ala ki saki na batu tine ya butu soka ke la ki moyi ala ki saki batu tine ya moyi soki yoye pona ko pesa mapamboli pa ya batu e singelo la ki sa batu tine ya butu ole ki sa batu tine ya moyi ko aluka ko yeba ko luka mapamboli na ye ke yoza la kawana pona ko pambolaka yango mo biso bangunza tolobete pona ko zo mapamboli pa bangunza ezakaka ososo la ngunza ngo oyeba oya zali ko lakise pa ina yo ndoko mona tatamo ke likati na ye esika oyo ko luka soko pusa pona ko zo mapamboli mapamboli zali kaka maloba mapamboli ya mbongo ezalaka te mais mapamboli ya bozui ezalaka bozui ezalaka ka mbongo te mais bozui zali ko sala malamu na kata mokili matondo mingi matondo ne comment pas to bendi benza suka mwa liloba ya bokabanya mokolo mwa lelo yambo tozongi santene na bande ba musa matondo mingi mingi akolobeza te kaka kosenga na bande konde ngunza auti kotalisa biso toyeba tina ya mai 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 oto za ekolo pamba te soki zaki na mutu ya te nde tolekisi ngonga bote toko lekisa ngonga pamba te kasi toko luka to memela bayindo pole pamba te musala yango nde tozwi esengeli toyeba kotia yango na mesa matondo mingi na bino baso bantondo lisusu na bino bandeko bopesaki biso bongo ntango ya kolanda biso omokolo mwalelo numero ya ngunza manoka matomina yango ane ze afiche na se ya etando na bino mituna miye bosepeli kotuna bango mbala yoko bobengi bakoyambaka ebengeli na bango bango moko soko mpe bokokomela biso na Afrika Toloma TV na Congo Bopeto TV na bamwangisi vuva mu TV to pe na Moindo TV toko zanga te nikolomize ko ya soko toko yambe malisusu na ndako ya musala ya ngunza manoka matomina toko komisa mituna na bino mpo nini boyebiye eyeyi na eleko ye ngai na yo to mituna soko ezalaki na ntina te nde yeyi nde bangunza batelemi point d'interrogation tolobi kimia ya fumu kimbangu balongo pe bankoko ezala na bino tokutani na manaka isusu matondo mingi tiko baye o bazo ya ko intoxiquer population nde bango ba ya ko koba kaka ko sala ka musala ya ko yinisa mukili pona ko sala kaka nini lola nde sika ba tirel nde ko ndombele de ko mapa makamu na lo biza naturel ozo leka na mwana meme di boso ya mai o ezo leka il faut belela eza naturel eza physique te eza naturel il faut bien la pomba ba ke mona mon kezo salani azoleka parce que mona a la facilité à comme monde spirituel par rapport na biso mikolo tango yena kata mukili bon bataka papa na mama pona ni pomba le kisho mukila ngote bango bazaba tali boso ba yaka na ni na mukili tango siko yo komi sika o bango bazali fo salani il faut bana kotuna papa place o eloko bo sala maka pona ni papa sika bo sala maka pona ni est-ce que mundele mutako yako yebisa o ke place bo eloko bo sala mate pote mundele yebe sika moti o ko lia biloko ya mindele ya mboko mona mbongo wana na banzi lia ki matembele matembe yo liaki wana e komi misu na yo ezali komona kitoko parce que bando bota mai toko mana makoki wana liaki biloko ezibuta ki kai pana bino na bokoko biloko wana mte sala ki njoto na minisa la nini makasi na mbongo njoto na minisa na malamu ne ya mwesala ki ke ozala na vi na do babinga wuku tunini ozala na sante ya malamu bonne santé voilà na sante ya malamu mais tant yo komi siko ko zo makoki simbi kutume ya bato sika soko kutu mosimbi kutume oya yebi abate li bokoko ya a sopi secret jus na ceremony bongo moto afandi na ndako asala boni matondo mingi lelo oyo bato bazo luka mapamboli bazo kima bazo sala ba effort pour éviter bazo ba mapamboli njo ba obusa na kima mapamboli ekoki ko zui ekoki ko yela yo kaka na sika oyo fandi zo landem sungunza manoka yango esala kake ibu soka moni likambo ezo ya na kati ya lupango to na kati ya karte ibu ifa bana koloba pona atalisa bandeko ke bokeba mikolo ezo ya likambo ezo sala ni aza na endokite aza ni ndokite aza ka neti clignotant aza ndokite ilo bwana ni boso ifu boye bayango wana nge tato holanda parce que biso to to holanda mantambe ya fumo kimbambo fumo kimbambo azali grand prophète o ezake maloba na ye ebandi lelo te kokokisama e kokisama tina suka pe kokeneka kokokisama parce que tant alaka ki premier président baloba tsika eza yezu te ya koyawana parce que ayebi ni makambo wana e yebi ayebi pe ba venir ya ba ayebi ngo te parce que yemo babaka na kwa ala yo sala problème dama kilala so basopaka na banda kona ya yezu soki eza yango mbele ko mbele afrique sali ni
Et tombe à moi. Si vous avez tant que vous papé, et soukeli bongote. Et soukeli bongote. Tout le monde a dit que vous avez un peu de mal. Et soukeli bongote. Si vous avez un peu de mal, vous avez un peu de mal. Vous avez un peu de mal. Vous avez un peu de mal. Famille spirituelle. Et longwa pe sika yo ezali pone mema e ki ne pe sika langa yo sika sika yo ezali koli na mokila mundele lokola moyinda koli na mokila mundele mundele lolenge ya zalelaka nde moyinda kolinga koma ndenge mundele azali yango bozomona mariwana news moyinda ebiteke na tangwa bakoko na ye ba epe bazalaka na makoki bazalaki mwana ta zo sakana na ibwele ya kanda. Ata kangie na mukila wana asala kama na mabete. Ebwele ye mokope, est-ce que ebwele azala kana misu ya kumona monde spirituel po a comprendre que mwana o azana ye innocent. Tushika likambo etali ceremonie. So zi mwana ceremonie, soko yibisi mutuke na osala ceremonie, au akanisa ngu maji. Au akanisa ngu kisi. Bondoki. Bondoki. Ceremonie ka mwana. Mais tandis que le mwana ceremonie ezala ki lingala te. C'est français. Même cérémonie, l'olenge yoko oyo député, ministre, un simple mouta, qui sont ma concession, na kasangulu na plateau, to wapi, nyoso o asala ki kuna, esengela ki pe mukola okende luenda ku, asala yango. Bien. Kasi to sala ka yango tengo. Asala ki na polo. Bato bakangaka fumukimbao. Bande bakangaka e photo. Na banvi e wani zala mindele. Ngeta. Seke mindele ni bapesa biso photo ana fumukimbao. Afin que pena prophétie m'aide le papa qui. Bon, ceux qui photo on a bandé on a bâti on a andé au bazar le bâti photo on a des affaires qui bâti mais prophétie ça y a un motif. Mais voilà on a fait photo. Voilà on a fait photo. Donc ils en ont encore gagné sa remerciement. Na bateau bas sali qui a son malopang one. Donc quand ça m'a caru yoko boak. Di kasuka oyoko boak. Na kata lopang on a yo. Et bonéka oyoko kata makila on est sopi. Et aux autres pays sa remerciement. Na bakoko na ningé bas pécio lopang one. Na ningé bas pécio likabo one. Tika yete eko mali susu osomba yango ebeli nde yango ekopesa efengo siko na bakoko na osi donc problème toza na ngweza pour epai ezali kambo ya spiritualité africain il fait ekota na kata ba africain bonne zone sa ba africain batu na kata mokili donc bangunza ba ekokomisa ba africain batu na kata mokili